Na kubo ya natayi ya mwana pita tabu mwosana. Papa simo kibango teneni, nizambe mwani mwosana. Kapa mwisi tiso, mwani mwani mwenga. Ezali mwani mwene, oyo mwani mwisi tiso sikwa ki. Poe te tiso, toko mwomega na wakana wazari. Ya solo papa, biso tuzali mwana na yo. Na kati ya parwa soyo yote motema tusengeke mokili si na mayemanso ozokomona biso na ye ozali nzambe toyokeli mogongo na yo mokolo molelo avo kota ndako ya nzambe mpona na temple ya Yerusalemi olobi nakoka kosolola mala na ngai ya parwa sente Papa Tukolwani, yote biso de tonali. Tokosala musala, yote na suka musala kopeka ngai mpona yoka bizita. Na mpako na bino, moko na moko kati na biso ya mungi. Lipango nini eyaka na nsima ya musala, ya mungi oprometre biso de tonali na mapango nini na lelo. Yo mpota kati na biso banso. Tous amis sous les noms pour le mari, papa. Bon, mais c'est la mission. N'envoyez-moi y aider. Ma femme, pour lui, m'a dit que la mission dans ce papa. Pour tous les pas à l'aïeux. Tous les autres, vous continuez par le programme de la mission. Yosara, quand la mission déguée, aujourd'hui, n'a pas au monde la vie de l'Israël, comme il faut le tatama, le tatama, le centre. Amen. Continuiamo a vedere come si sa, ma non vuole ottenere la mente di un altro passaggio. Dans la liste de la vérité.